Oyo bozali partout na monde. D'abord loba biso na koloba avant na remercier bino mingi na ndenge bolelaki na biso esika moko. Omoni ADT azalaka partout na monde. D'abord loba biso na koloba avant na remercier bino mingi na ndenge bolelaki na biso esika moko. Omoni ADT azalaka image te, baactualité, banouvelle nyonso ya mouvement. Bon, en tout cas ADT lo aza tatiki biso. D'abord nazo remercier bino ndenge bosimplikaki na makambo na biso tinde corps eyaki awa. Moyen na cité bakombo mais eza te, soki natanga bakombo tokeli na ntongo, mais mingi surtout ami nanga Kevin Mawana po oyo oza mokolo, c'est-à-dire bango to baza baza baleki na yo. Vraiment, je crois bamosusu tokosolola mpe na remercier bino. Alors mingi basengaki tolongola compte ya page Facebook ya DT. Nga naboyaki yango, nabaki non, ebandeli ka boye moto na bakundi ete tozala mpe bakunda ADT aboyi soki tokochange. Voilà, yango tochange yango sikoyo mpona tosala plaisir na baoyo nyonso basengaki tochange kombo. Mais tokoki mpe kochange compte ya page ya Facebook na ye te, parce que bato mingi oyo bazalaki kolanda baactualité na biso, banouvelle na biso, bazalaki na page ya compte ya Facebook ADT. Donc toko perdre bango te, mpo ya mingi barelation na biso, barelation na ye ya Wenge Musique en Maison Mère en général quoi. So toyebi tocrée mosusu, faut osenga so bademande ami de roulia temps. Et puis au fait nakoloba ta mosusu, motu akobake non, nga azalaki na nga fanatique ya ADT, nazalaki na nga ya Maison Mère te. Alors oza mpe libre kolongo na yo, osali makambo mosusu, tu vois. Tokoforce motu na tire te, mais oyebi koza mpena na kati ya groupe, c'est-à-dire kolinga Maison Mère, ozala branché na makambo nyonso tout tout tout. Vraiment nakanisi nango remercier bino kaka. Donc bo vraiment bozala toujours attentif, bozala soudé, hein, boyokani ezala, badivision, baséparation, c'est pas bien, hein, tozala bomoko. Encore une fois merci, bokontinue toujours soutien na Wenge Musica Maison Mère. Allez.